Toza na pasi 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 na mboka oyo ya Congo na makambo nyonso. Soki nabandi koloba kamera ekotonda. Pasi nyonso ya mokili toza na yango awa. Eh, batelemi ba kaka batelemi awa, eza kwe hôpital eza pembeni. Na ndenge ngai nayebeli na deuxième république ezalaka interdit kobeta masasi na zando, kobeta masasi na hôpital. 0 mètre hôpital ezali. Bato misusu bapike crise kuna na bahôpital na lokito ya masasi, bibembe mibale elali. Nayebi te mboka yango tozokende wapi. Bapolisier bazopesaka bango bateni ya bipesela. Oyebi, oyebi ata kobeta arme te, okoma obeta masasi bibeta beta, ozwi 50 dollars bapesi yo teni. Donc policier wana akende kolona bilanga. Boye papa, eloko elekeli nga makasi ezali ke ti bapolisier wana baobeta masasi, eza te ke lisasi ekoti bana wana, eza ka oyo ya liboso te. Lisasi ya liboso oyo babetaki ezwi nanu te ebele, na nsima baye kobeta ya mibale wana nde ekoti bana wana. Mais toza na contrôle eza pembeni awa, nayebi eza bayoki lisasi ya liboso ebeti pa il faut basoda bayo pembeni mpo boya mbangu bayebaka eza nini ezoleka kuna, mais totie komona soda moko te. Oyo Kanyama Kasese prison, so bamoni nga boye kuluna bakangi ngai, bake koselanga makambo. Bano babeti masasi, bayebisa biso motif nini babeteli bango masasi. Policier akoma kokongola, policier akoma kokongola mbongo ya salongo chaque samedi, akoma kokongola mbongo ya salongo. Soki opesi te bakangi yo, soki bazwi biloko no bake nango. Bakomeli biso na basoda oyo tozo comprendre te. So bafandi na basusiete, bamoni banzala, biloko ya kokanga eza te, babimi na baveni, bakomi kokanga baga ba jeune garçon. Bato neti jeune garçon bakangi aza na ye moto na opération, bazomema ye ti likolo, bakende na ye wapi? Omoni basoda na biso oyo banda kopesa bango baminduki, namoni alo basalaka nango te. Wana mpena verité na aloba éclaireur soda so bamoni mwasi na mobali basalani batelemi bakangi. Omoni biso ntango Mobutu ezalaki, soki unité wana ezosala mabe na mboka, Mobutu aza koboma yango, achange unité. Pourquoi bino na police oyo bato bazodekere mbala na mbala, bazotortire peuple, mais bino bokangami kaka na unité ya policier oyo, police oyo? Bolongola police na mboka oyo, tolingi bango te. Biso mpe na babord tonolanda soko bambangu na prince, tonotumba bitumbatumba, totumba mpe basiati nde totumba rond point oyo nalobi kaka suka wana oyo baluka tokotumba. Ele kutu okuti bamisusu bapanzani. Toza na pasi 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 na mboka oyo ya Congo na makambo nyonso. Soki nabandi koloba kamera ekotonda. Pasi nyonso ya mokili toza na yango awa. Nauti fongo kolukela bana matembele, nazoya quelque part ya hôpital, namoni bapolisier baye kote, baye bakuti ba jeune garçon bavandi. Nayebi te soki mibeko mosusu ekwei, ba jeune garçon bakutana mibale misato basolola te, mbala moko tokangi bino na likambo nini. Moko nayebi ye, nkombo na ye Leblanc, azalaka na prince mingi mingi, namonaka basoda auditorat balukisaka ye na prince na dodan, soki dodan na mosusu aza civile mpenza simple, akoma kotambolaka kokangaka bajeune. Mbala moko bakangi bagarçon wana, bagarçon wana bazotuna bango eza nini. Masasi mpenza babeti dej bana mike, bajeune garçon kutu te, bana mike bainnocent ya bato, babeti bango masasi bakwei. Toyebi te, tozoyoka bato mabe bazokende Kanyama Kasese, bongo bato ya marke wana ndolo etondi te te, batelemi kaka batelemi awa, eza kwe hôpital eza pembeni. Na ndenge ngai nayebeli na deuxième république ezalaka interdit kobeta masasi na zando, kobeta masasi na hôpital. 0 mètre hôpital ezali. Bato misusu bapike crise kuna na bahôpital na lokito ya masasi, bibembe mibale elali. Nayebi te mboka yango tozokende wapi. Awa toza na Matete, oyo Kisensu awa ekaboli Kisensu Matete na Kemba, na coin ya Kemba kote bavoyu bazalaka te, pembeni ya hôpital. Olobi na makambo esalami, bato bakufi. Bato mibale papa, oyo bakodédommager bango te, mama na bango atikali na pasi. Bavoyo basoda wana bakuluna balembi machete, baye kokabela bango baarme ya kokabela bango. Na deuxième république biso tovanda na Mobutu, ezalaki mpo oyoka lisasi, loba soda azoki, nde lisasi ebeti soda azoki te, babeti soda te, me bana mibale ba mineur avenir alobi bafati alobi basoda bakimi bakimi, bazobeta masasi likolo, moto ya lisasi na moto ya maboko bakokutana mokolo nini? Pamba mpo soki ezalaki ke bakuti mabe na place wana, balingaki babeta nde motu wana asali mabe masasi. Bo ba innocent wana babeteli bango masasi nini? Bana ya bato bafati alobi mpo tozobongisa mboka, olobi tokotia président. Bana wana bakoki kozala zwa oyo zwa mwana oyo akoki kozala na moko, akoki kozala boye, mosusu akoki kozala lokola oyo ozolanda yango wana papa. Na miso na ngai, na miso na ngai, place soki bakutaki voyou to moyibi to moto abundisi bango, balingaki nde babeta bajeune wana masasi, me bakei kobeta bana oyo wana. Esengi nini? Makila ya bato. Bato yango mpe babeti masasi wana, babebisa réputation ya bapolicier te. Bato wana baza bacivile, moto abokolaka bango, komanda ya Dodan oyo awuti korater na liwa ya accident ya mutuka monene. Baza oyaya, baza bacivile, me balati batenue moko, kombo na ye Leblanc, mosusu oyo ya mwindu kombo na ye nani? Ah, nabosani nde kombo na ye. Ozolanda bacivile oyo kutu moto azalaki na arme kwiti oyo kaka ya kwitikwiti wana, oyo azalaki na arme, mpo bazalaki six policier, mibale na baarme na mibale en tenue civile. Mpo événement nyonso na miso na nga, nayebi bango, mpo leki na nga aza nsima na bango na Dodan. Eza basoda oyo ya siat to sous-ciat to district te, baza ya Point Chaud ya Dodan. Bapolicier wana tolembi, tokima wapi? Mai te, courant te, kolia te, classe bokosaki biso ya ofele, bana bazonyokwama. Omemi 200 te, mesi azomona kutu yo te na tableau. Tokokende wapi? Bana bolobi nini? Bake. Le problème eza nini? Bapolicier bazopesaka bango batenue ya bipesela. Oyebi, oyebi ata kobeta arme te, okoma obeta masasi bibetabeta, ozwi 50 dollar, bapesi yo tenue. Donc policier wana akende kolona bilanga, akende kolona bilanga. Donc l'État asala mosala na ye, asala le registre d'appel. Policier oyo aza na matricule te, babotola ye tenue. Occasion de rien, bayeka bandi kobeta masasi kaka pamba. Papa, babandi okanga bato kaka bibetabeta, kaka bikangaka bainnocent. Policier lelo akomokaka kaka innocent. Tolembi, tolembi. Bana bakufi, bana innocent, bana mibale bakufi, bakende hôpital, baza na omeko. Gouvernement, en tout cas, gouvernement, en tout cas, asala mosala na ye. Policier oyo aza matricule te, babotola ye tenue, babotola ye arme. Oza na kulune, bapesi yo tenue na masase na munduki, est ce que eza normal? En tout cas tolembi mboka oyo. En tout cas toyebi ta soki tokokende wapi, toyebi ta soki tokokende wapi. En tout cas nasuki wana. Nga nalingi naloba boye papa, eloko elekeli nga makasi ezali ke ti bapolicier wana baobeta masasi, eza teke lisasi ekoti bana wana eza ka oyo ya liboso te. Lisasi ya liboso oyo babetaki ezwi nanu te ebele, na nsima baye kobeta ya mibale wana nde ekoti bana wana. Mais toza na contrôle, eza pembeni awa, nayebi eza bayoki lisasi ya liboso ebeti pa, il faut basoda bayo pembeni mpo boya mbangu bayebaka eza nini ezoleka kuna. Mais totie komona soda moko te. Nde ere baye koya na nsima, baye kaka na nsima e bamoni ke bana bakufi, bandi kobeta soda wana kuna, babiki bakangaki soda, soda, soda o aza soda, aza soda, bandi kobeta ye, nde baye mpona kointervenir mpo bazoya bakende na ye. Boye eza malamu te, tosepeli na acte oyo te. Tosengi changement mpo ezala na mboka na biso, eza mboka na biso, bo tokozala bazoba bato te. Mpona eza kaka ke soda asi munduka normal awa, bakomi kokanga bato interdit te, bakomokanga kaka bato bongo. Tokosi, tokomi kaka 19 heures, bakomi koleka kokanga kanga kanga bato, babota bato batelefone na bambongo. So amoni kaka moto atemi na mwasi na ye, nde bakamati bakangi ye. Mpo na nini? Oyo nalobi, balandela bango malamu basoda wana. Baa basoda mosika te, baa basoda ya Mpudi oyo basali acte oyo, baa basoda ya Mpudi, balandela bango, baa bapolisi ya Mpudi. Tolandela bango. Bakosi komata likolo ba bakota mpona kombrie bato. Bazalaka nde koto boye. Ozoyoka? Bazalaka nde koto boye. Na suki wana. Na na kanda makasi. Nasepeli ndenge oye na sur terrain. Omoni nde eza boye mpo bapolisier ekoma ndeni. Omoni nga nde naza boye oyo kanyama kasese prison. So bamoni nga boye kuluna. Bakangi ngai bake koselanga makambo. Bano babeti masasi bayebisa biso motif nini babeteli bango masasi. Policier akoma kokongola, policier akoma kokongola mbongo ya salongo chaque samedi, akoma kokongola mbongo ya salongo. Soki opesi te, bakangi yo, soki bazwi biloko no bake nango. Bapolisier, la plupart ya bapolisier babenga baujana, ce sont des kuluna, toyebi bango. Obundi na ye kuluna samedi, dimanche omoni ye na teni. Baza bakuluna nde eza boye ko tozala bien. Omoni bateni civile batia na basutete na bango, so baza na mposa kanya masese etonda, bazwa batindela bango na baveni. Biso tosacharge na bango, toyokani, tosacharge na bango. Oyo abeti masasi aza kuluna. Soda aza forme akosala eloko ya bongo te. Ayo kuna ayokuta bitumba te, eloko te, ozwi obeti masasi. Bake na este kuna, bake na este kuna place baluka bato. Omoni mutu ala, omoni mutu abeti masasi, bakanga ye te, balatisa tenue ya FARDC na munduki, akebunda kuna na este. Ozokomprendre na suki wana. Papa, eloko ekomeli biso na basoda oyo tozo comprendre te. So bafandi na basuflet, bamoni banzala, biloko ya kokanga eza te, babimi na baveni, bakomi kokanga baga bajeune garçon. Bato neti jeune garçon bakangi, aza na ye moto na opération, bazomema ye ti likolo, bakende na ye wapi? Baza baéclaireur, bazokanga, baza bakuluna oyo baza kikuluna na bango. Neti masasi oyo babeti, babeti soda abeta masasi likolo, yo bitumba te, ozobeta masasi na se. Ezalaka papa toboma bato, tosilisa bato. Ayokuni kikuluna na ye elongo ya machete, ekomi na minduki apesi. Bazoloba nini? Moto akolala ebembe, moto akolala ebembe, beta ye na nzoto. Un policier oza na teni, obeta moto masasi wana, ozopresente mboka to ozofinisa mboka? Papa, ngai nayoko na koloba yango ya Fati, eluka solution na bamilitaire na yo, luka solution, ozala bango minduki po tolembi, tolembi, tolembi. Suseti yango eloko baosalelaka te, bakobotola bato eloko, bakobotola bato 22 heures ekoki, bakomi kokanisa bato biloko na banzela. Pesa desa, soki opesi desa, otiki biloko na ye, soki opesi desa te, bakangi yo. Ezalaka o mboka ndenge nini? Ngai eloko oloba yango wana, papa. Papa Lutumba, na événement oyo eleki, nalingi koyeba malamu éclaireur azali nani na la police. Faut toyeba éclaireur, un éclaireur, bango nde bakotia désordre na la police. Tala, deux personnes bainnocent bauti église, baza koya, bana mike, bapolisier babeta masasi à bout portant. Ce n'est pas possible. Est ce que moko tozokende wapi? D'abord tozali wapi? Bapolisier babeti à bout portant, bakimi, ça ne va pas, hein? Hein? Baluka commandant wana asalaki bese, oyo asalaki billet de sortie na bango, bakanga mpe bapolisier bese bakimi, baluka bango, bakanga bango. Aza na mingi te, mais eloko message na kopesa ya suka, baéclaireur na la police bazali banani? Faut boidentifie baéclaireur wana. Naza na mingi te ya koloba. Papa, eloko nga na osenga, omoni basoda na biso oyo banda kopesa bango baminduki, namoni alo basalaka nango te. Wana mpenza vérité na oloba. Éclaireur soda, so bamoni mwasi na mobali basalani, batelemi, bakangi. Bamoni bato batelemi, babeta carte okashine. Papa, éclaireur nayebaka te. Nga bamboka mosusu natikala mona éclaireur te, nayoka mboka te. Bapays mosusu bamosusu ezalaka te. Nga nayebi, nga namona éclaireur te. Ngai nde naza boye, nga nasengaka songo abosola basoda minduki. Eloko mwa te basala na kati ya mboka oyo. So bamoni nde telemi yo wana, kanga okanyama kasese. Bamoni bakendaka kanyama kasese, tande tokufa, tande tosila. Eloko nga alinga nasengaka yango wana, babosola bao minduki oyo nga naosenga. Message nange esanga mpasi na Kemba. Balobaka événement esami na misu na bango. So ezalaki na Kingasani, mbe batumbi basoda na mpe bakufi. Kanda na ngai na nango yango wana. Bapesaka nini? Toboma mpo soki ngai nazalaki ando nga koboma na polisi ata moko, mpo baloba événement esami na misu na bango. Soki ezalaki na ntango, mbele bato bakufi, bapolisi mbe bakimi te. Bana mibale bakufi place na mutu basala ata action moko te. Nga nalobi oyo nazali nango nganda mpo ezopesa nga kanda. Fati azwa bato ne baloambo akotia poste atika kotia baprisonnier oyo baobima na kati ya makala wana akomisa bango bapolicien baya koboma bato ti na quartier na na kanda na na kanda ebima. Message na ngai ezali eh. Omoni biso ntango Mobutu ezalaki eh. Soki unité wana ezosala mabe na mboka, Mobutu aza koboma yango, achange unité. Pourquoi bino na police oyo bato bazodeklare mbala na mbala bazotortire peuple, mais bino bokangami kaka na unité ya policier oyo, police oyo bolongola police na mboka oyo tolingi bango te. Bakuluna kaka oyo wana bango bakangaka bako bapesa bango bateni bango bango bosala bato bate bakosala bato ya desordre koboma bana bato tete miso nanga bana abotama namona moto akokufa na mbala liboso omona mwana moto akokata motema. Tala base na ngai na osuka se na ngai base na ngai nde bapasoli yango. Toza biso mposa ya polisi na mboka oyo te, batika biso FARDC. Soki bakochange na bakochange nini te, se bato banobomana. Tokangi polisi tobomi nakoloba boye to bajeune ongo basoda oyo bakota formation ya kisoda, biso mpe bajeune totanga mpe tokokoma mpe basoda, me bango bango mosala makambo boye longo babenga ye policier akomoboma bato. Nakoloba boye na mboka oyo Fati aza eloko te, azosala eloko te, donc aboma nde bajeune oyo lobi bakosala mpe makambo ya bien na mboka oyo. Lokola Fati abala Kabila, Kabila abala ye, basangisa alliance, bamelaka tele kuna bamasanga, aza eloko te mpo na nga. Bango bakanga nga na tele kuna bazasala moliere kaka boye. Lelo toye na Matete, mwana bato auti église bu basoda oyo abaye agene ebele opesa ezu munduki abaye ezu nwa te masana abaye tikata, donc akomokata biso na masasi. Mais faux neti babana bato bayebi baparent na bayebi te ese soki bandeko bayoki bana biso bakuti église bakomi ndako te bakufi sikoyo ata na olia pondu omoni te. So ngai nasengi boye, so balobi ke basoda masasi mosusu mpe ekota bato te na nzoto, so balobi ke biso mpe tozonga mpe esprit oyo mpe Fati aye nango, biso mpe bayaya bajeune tolata yango mpe tokozwa yango mpe bango na minduki, biso mpe na babord tonolanda soko bambangu na prince tonotumba bitumba tumba totumba mpe basiati nde totumba rond point oyo nalobi kaka suka wana oyo baluka tokotumba tozwi soda totio pine na munduki. Mbote problème ekomi eza likambo ya somo, ya likambo ya pasi pasi mpenza mpona kobota eza pasi. Otali ke mwana oyo aza mwana voisine na ngai, aza mwana mpe ya ngai, aza mapasa, bauti mpe église baye na bango bake toka mai, ndeka mai eza pasi na kisenso, mai eza pasi, bake kotoka na bango mai, bakomi kuna evenema ezwi bango kuna. Evenema ya nini? Ba problème nini ekomeli bango? Bon, biso na lupango awa mai eza kuna mosika, toyeba te ke nini ekomi. Toyeba te. Sikoyo bana ngo basali bakufi sur place. Mais toyoki moko akufi sur place oyo ya biso awa nde bakende kankokolo. Bakende kankokolo. Azwi lisasi ekoti na lokolo. Toyebi ku te, tokomi deja ambulance ekei, toyebi te. Mama nde ake sikoyo, ake kuna na ambulance, bakende na ambulance. Biso toza ba voisin. Sikoyo nini okoki kosenga mpenza na gouvernement bato mpona makambo ya boye mpenza na polise oyo batieli bino? Bonga te, tosengi nde makambo yango esimba ekobonga. Toza na kisensu, toza na kisensu. Nzambe kaka asunga, en tout cas Nzambe tosenga Nzambe asunga leta mpenza azwa mpenza responsabilité na ye mpona makambo mosusu mpenza. En tout cas eza kaka mpasi, mpasi ya kobota, toya bamama, mpasi ya kobota mpenza. 11 ans. Mobali alipasa lipasa ni mpe azali. Eza choc, bocomprendre, ta boyi te, mais eza choc, eza choc, esala biso choc mpenza. Mbote papa. Ndeko akufi alipasa bana baza avant dernière famille na biso, avant dernière mpo ma biso suka ye. Bon, tovandaki na biso, totala biso chaîne moko oyo babenga so majabu, totala na biso apo moko tole mpo avant toya tondovanda kuna na avenue mobe Kitsende. Tovanda kuna boye koko mo eyaka nde toza bavoisin, tomesana koko na bango. Soki bandovanda na nsima na biso, tomesana koko wana makasi. Chaque dimanche la tolongwe kuna ape koko wana akoma chaque dimanche abengisa bango, bakiki kuna bavandi amona apati bato basakani na bana bayotisa, bazongisi bango. Koko wana azalaka na koko nde mobe komona ezalaki komona ezalaka Obed. Sikoyo lelo tovandi, totala na biso chaîne wana, totala biso, tovandi famille mobimba. Mama azalaki te, papa ke mosala, mama aza réunion alema moko wana. Obed aye, koko ya koko wana abengisaka bango. Lero aye, mama moko abi o bonjour, bonjour, batindi ngai nabenga Miradi, bamiradi atindi ngai nabenga bamiradi. Apoma babisaka va bokende, mama kuta boyaki mabi ngai nakende na réunion, bakende te, bokende. Après la bakei, après kiake te mama, après kuna batindi bango bakende toka mai na forage mo ezalaka likolo. Biso mo kuna totinda bango na bakende toka mai kuna te. Après la bakei boye, après kiake te obedana ayesa biso ke, après kiake te obedana ayesa biso ke babeti bango masasi. Tokende boye, tokuta makila na mire hôpital omeko, makila obetela bango masasi, makila ekangami na mire. Après na miso baza kankoko. Nini kasi okoki koloba etaki malgré toza mwana moke mpona na polisi vraiment makambo oyebisali? Kaki basalaka limie, babikisa leki nanga, aleki nanga mona alinga makasi, basala limie, babikisaka leki nanga. Merci. Yo nde lipasa na ye? Nini ekomelaki bino? Bozalaki bino mibale ere yazwi masasi, eza nini ekomela bino? Bokendaki wapi? Bouti wapi? Babengisa biso na Kitende, bato biso tokenda bango mai, totia bango na bidon na nini, totia bango mai bo tozonga. Toke boye, toto mai bakuna, toyoki basoda batunga na fandi wana. Nakuta bango baye wana, banata bango akuta kuna liboso, abeta libaya liboso, bamati bazongi kote, bakiti susu, batia mibale, bakiti susu ale ya misato, beke ale bakima ekreti bango ale ezwi ekreti mpasi na ngai bino mibale. Tenga azalaki nayekumaka kama na mosusu obeda yebengaka nera kuna masasi ebeti na yebi namona mirali te. Anakei kuna bona te mirali kuna lali na mana kama na ye makile, makile ekangi bango nzoto mobimba. Merci.